de Dieu dans ta vie. C'est le temps de la grâce. Jésus-Christ a dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. Lève-toi, toi qui dorais, la malédiction te surprendra. Tu diras, le Seigneur n'agit pas, lève-toi, commence à prier. Dans la Bible, la Bible, le livre Exode, chapitre 5. Exode, chapitre 5, la verset 1 jusqu'à 4. La Bible déclare, Exode, chapitre 5, verset 1 jusqu'à 4. Moïse et Aaron se rendirent ensuite auprès de Pharaon et lui dirent, « Ainsi parle l'Éternel, le Dieu d'Israël. » Laisse aller mon peuple pour qu'il célèbre au désert une fête à mon honneur. Pharaon répondit, qui est l'Éternel pour que j'obéisse à sa voix en laissant aller Israël? Je ne connais point l'Éternel et je ne laisserai point aller Israël. Ils dirent, le Dieu des Hébreux nous a apparu. Permets-nous de faire 3 jours de marche dans le désert pour offrir des sacrifices à l'Éternel, afin qu'il ne nous frappe pas de la peste ou de l'épée. Et le roi d'Israël leur dit, et le roi d'Égypte leur dit, Moïse et Aaron, pourquoi détournez-vous le peuple de son ouvrage? Allez à vos travaux. Parole de l'Éternel. Toza ko continue na sije na biso oyo nzamba pesa ki biso banda na le 1er décembre 2014 et nzamba déclaré à lobi na biso amoni kolela na biso ayo ki ba cri amoni ba pasi oyo ba égyptien baza ko sala kati na ba vi na biso alobi tango e koki ye a pesi mitindo et pharaon a libéré bon moi na biso pharaon toloba ki ezali esprit fort nyoso oyo dominant na vi na yo. Oye imiliaka yo des années et des années. Oye kangabo moina yo elinga kotika yo te. Okoma esclave ya pharaon. Tolobi ba pharaon bazana famille. Ba pharaon bazana ba quartier. Ba pharaon bazana misala. Ba pharaon bazali partout. Oye bazwa contrôle ya vie na biso. Ba kangabana. Ba kangamobali. Ba kangaba finance. Ba kangabilo konyoso. Na pasi wana bazako nyoko la biso. Na ba travaux forcés. Bazako redoubler. Dire biso bazako boma bazako botola nyoso tozalina yango nzambe oya yoka kapea yanulaka ayo kipe amoni pasi na yona ngai yangwana nde apesa kibiso tem oyo alobi ete lere koki pharaon atika peple na ngai babi mana boumbu bakende ko servir ngai pharaon misusu ezalina kati ya bamangomba bisika oto kendaka tokwea na maboko peut-être ya ba pharaon ole o adorer le véritable Dieu, yozako adore Satana, zamba pesimitindo, batika yo libre, oke ne ko adore le véritable Dieu. Yamwana tango tozako continue si j'ai la biso, yalelo nzamba lobina Moïse na Aaron, bo kende epai ya Pharaon, bo yebisaye, ete atika bino, bo bima bo yako celebre ngai, bo yako honore ngai, bo yako adore ngai, Pharaon a répondre bango, alobi ki
est l'Éternel, Éternel en gonde nani, pongana kende ko tika bino, bokende bokende ko servir ye, na yebi yete, Pharaon a minimisé nzambe la biso, ndenge moko, ndenge Goliath a minimisé ki le Dieu d'Israël, l'Éternel des armées, et sika oye pesa ki David et Kanda, yoka awa Pharaon aza ko minimisé nzambe la yo, ba paye baza ko minimisé nzambe la yo, ba magicien baza ko minimisé nzambe la yo, ba lobi ba yebi yete, ye nani po ape sa nzela, ape sa sije, alo ba ete batika yo okende, oba ndako sambe la na kimia, batika ndaku na yo na kimia, batika misala na yo, bandoki ya fami baza ko minimisé, ba moni yango eza loko la blague, ba lobi eza na tina te, kende ko kontinye musala wana ba imposa yo, ba lobi kende, zalaka kana position wana, me Bible lobi na biso, nzambe oyo aloba kali loba moko, nyoso eko kisamaka, maloba na ebi makapamba te, Faraon nyoso oyo aboyi koyoka mongongo na nzambe, Faraon nyoso oyo azako minimize paroli ya nzambe, tangu yo ozako telema na prière, ozako se presente devant le monde des ténèbres, ozako deklare, olobi botika ndako na ngai, botika vina ngai, nzamba lingi ngai na bima na situation oyo, na banda kosale la ye, bango balobi, nzambe wanande nani, pwa pesa mitindo, oko bimate, oko zalaka ke esclave, mais lelo, le Dieu tout puissant, lelo, celui qui s'appelle l'Éternel des armées, loko la Pharaon azako yokate, toko continue kaka ndenge Moïse a continué ki, au nom de Jésus, biso toko zongi la batravo forcete, toko continue kaka liboso na ye, jusqu'à ce qui a ko libéré ba vie na biso na kombo na Yesu. Yango ato bani ko kumisa maloba na ye, naza ko encourager yo ndeko, oyo oyo ki parole o na pokwa na lelo, oye ba ete tangu yo zako bondela, ennemi na yo pa zako lance defi, azako tele malobi ya ko tika yo te, yo pe ko zonga simate, Moïse azala ki intimide te na parole ya Pharaon, a continue ki, a frappa ki, jusqu'à ce que Pharaon azala ki humilié, a tika ba vina ye, ya ba vina bango, ya mwana bisope, loko la tozi mandawana, lobi nzamba loba ki na biso, asali biso ba nzambe li boso ya Pharaon, ko zala mutu na kobanga te, ata Pharaon alobi, l'Éternel ende nani, na kotika te, me yo ye bakati na yo, ke nzambe asi a etablir yo loko la nzambe, ko panike te, ko lenga te, pwete na moma oyo, ako ki ko multiplier souffrance, ako ki ko multiplier ba conflit, ba problème, ye ba yango ezali pona kanda, a ye bi et azali susu na autorité te li boso na yo, ba problème nyo so bani ko mon eza ko zala, se souleve na moma oyo ya fin de l'année, ye ba ete message na yo, e komi e pa ya Pharaon, a komi panike, a komi trouble, yango na za ko ningisa, me yo ko banga te, ozali nzambe li boso na ye, oyo yo ko loba yango nde koko kisama, na kombo na Yesu. Tobani ko pe sanzambe merci na nyoso oyo ye alobeli biso au nom puissant de Jésus. Tobondeli pe sanzambe wana merci. Esika nga na sukaka yondo zwa kareleve yo ku mama. Molongoli na soni molongoli na mawa yo ku mama. Na ko témoigner ozali nzambe yo ku mama. Oza okozala na bomoi na ngai Yesu nga na ko témoigner yo. Nzoka oye baki ngai utoli bumu ya mama yo kumama Na kote mwanye, ozali nzambe yo kumama Oza oko zala na bumu inangai yesu nga na kote mwanye yo Kaya yesu oyo kata, mama lelele
nzambe yoku mama Oza okozala na bomoi nanga yesu nga na kote mwanye yo Ya yesu oyo kaka Mama lelele